Ya solo mama na mokola lelo toye po ete kokende kolobela biso likambo na centenaire ya papa Diangenda. Pamba te touti tokotaki na cycle ya 14 et 18. Na kati na cycle wana tomoni tofete centenaire ya papa Kisolokele, centenaire ya papa Dialungana et sikoyo tokoti na centenaire ya papa Diangenda Kuntima Joseph. Yango wana biso bana na yo na kati na radio télévision Kimbangiste toye pa na yo mama na biso. Lokolo ozali pe conseiller direct ya chef spirituel papa Simon Kibango Kiandani pe mwana ya papa Diangenda Kuntima oyo tokoti na kati na centenaire na ye yango toye po ete tolobela personnalité na ye na kati na personnalité wana mama tokokende na ba aspect familial toke na aspect politique, aspect économique, aspect social, aspect la jeunesse et culture na liwana ye. Lelo pona toye yangwana toye po ete toka ko mituna oyo. Mais batu mingi na kati na mokili bayebi yo te. Kombo na ngai Marie Mwilu Diangenda. Nazali mwana ya mama Vete Elizabeth na papa Diangenda Kuntima Joseph. Toko kolobete nazali mwana liboso, mais mwana liboso ezali ngai te. Oya botamaki liboso na ngai, ya sakenda na ye. Abotami na 1946. Ngai nde na ye ko botama le 13 août 1949. Papa Diangenda azalaki mwana ya misato ya mama Mwilu Marie na papa Simon Kimbangu. Yende abotaki ngai pe na bandeko na ngai mususu. Tobotami 7, dont 3 filles et 4 garçons. Ngai liboso na 49 oyalandi ngai mama Christine Diangenda. Il est le 4 août 1951. Simanayango, Mame Mili Diangenda. Il a botami le 29 juin 1953. Simanango, Papa Charles Diangenda, qui sont localisés. Il a botami en 1958, le 24 août. Oyalandiye, Sami Diangenda, il a botami le 11 septembre 1961, Sima Oyalandi Wana, donc 6e, Yende Papa Diangenda Armand, à Botami, dans le 12 janvier 1964, Oyasukisi, Diangenda Kututu Kidi, Yenda Botami le 9 novembre 1969, Yende 7e de la famille. Okoki kolobela biso ndenge nini bovandaki na papa monene na ye ndenge bozalaki na ye na aspect familial bozalaki kozwa ye lokola papa kaka lokola papa nyonso bien bozalaki na ye ndenge nini soki nalobi ete nayebaki très bien ekozala vraiment prétentieux de ma part mais tokomeka kolobela ye pamba te ndenge outi koloba ye nde aboti biso na vie familiale na biso ya solo tozaki kozwa ye lokola papa nyonso oyo papa na biso. Moi personnellement naki ko considérer ye papa lokola papa nyonso moto nyonso na papa na ye oyo aboti ye. Mais tango toye kovanda tobandi kokola naye ko remarquer makambo mingi. D'abord azalaki très sévère envers nous, très sévère. Et azalaki toujours à l'écoute. Tango tozali kokola, je dis bien. Na tango wana tango tobandi kokola na komi ko remarquer que
papa toza na ye na ndako azalaki toujours à l'écoute ya mutu nyonso. Tozalaki na devoir moko na ndako, soki tolamuki il faut topesa bonjour epai ya papa. Soki po lingi kokende kolala il faut pesa ye bonsoir. Oza kobima pe olobi na ye ke ozali kobima, opesi mbote, soki ozongi pe oye. Donc yalaki na biso lokwa devoir moko oyo ezalaki obligatoire na kati ya ndako na biso. Donc ti tozalaki kokola tobandi pe kosolola na papa parce que tata nyonso aboti bana ne pas sololaka na bango. Nde papa komi koloba lisolo ya kobotama na biso. Etango aye koloba lisolo ya leki ya landinga ya solo ezalaki histoire moko très passionnante. Oyo na banzi lingomba eyebi. Ketango tozalaka na kananga. Leki ya landinga yi abotamaka. Na tongo ndenge kozalaka kaka mobali nyonso api otika mwasi ne na maternité. Et mama bibi ndenge toyebaki na kombo ya mama bibi akendeki na hôpital papa akei musala wana tozana kananga. Metango papa auti musala ayepo ayeba soki mwasi na ye abotaki ba prendre ye ke mwasi na ye abotaki mwana za malamu mais mama kufi azana morgue. Alors tango papa ayebisaka biso lisolo oyo na bandi kokoma kamwa mayele nde na bandi komona me tata oyo aza tata ya ndenge mususu. Parce que kolobela papa Diangenda makambo eza ebele. Parce que d'abord en tant que père, il y a mis balé homme, il y a mis sato spirituel. Donc ba aspect wana mi sato pona ngai ezali terrain moko très vaste pona kolobela yango. Mais na bomwana ya solo ndenge moko alobaki ke bango tango bazaki pe kokola bamonaki tata na bango lokola tata nyonso. Mais tango ekomi le 6 avril tata na bango makambo yaki kosala ba miracle oyo biso toyebi nde bamonaki tata yaza tata ya ndenge mususu. Eh ben moi personnellement na yaki pe komona tata yaza pe ndenge mususu. Pamba te tango tozokola tokomi komona bato soki baye na ndako na ndenge azalaki kosalisa bango moto abiki akei nde bisikana tomonaki tata oyo azali tata ya ndenge mususu. Oui, mama nakanisa tozali kolanda yo na bokebi nyonso outi koloba na biso lisolo ya kitoko kolobi na biso ndenge bobotamaki e kamusi biso olakisi vraiment kozali kulutu pamba te olobi badati nyonso bandeko na yo bao babotamaki. Elingi koloba ke vraiment ozali mama kati na bango tikali na bango no bazali te pamba te ndenge papa Diangenda alobaki na biso ke ye ayebaki pa papa kulutu bautaki na papa Fumambanza mais bango bayebi te bango pe otangi bakombo na bango na badati na bango mais eloko ezangi otangi biso sika babotama te toyebi te sika bana ngo babotamaki. Papa Diangenda abotaki bana nyonso na kananga ou bien abotaki bango na boma ou bien esika nini. Donc tolingi toyeba esika bango. Merci beaucoup. Ngai nabotami na hôpital ya Sonabata. Mais tozalaki kovanda na Kinshasa na Kabambar. Numéro 2 na Bosani. Mais tozalaki na Kabambar comme hôpital ya Sonabata ezalaka hôpital moko à l'époque réputé yango nakendaki kobota makuna. Leki ya mibale yenda botami na kananga ndenge boyebi histoire ya maman Christine. Nga nakendeki vraiment bébé tango papa batindi na kananga. Mama Emilia botami na Kinshasa. Ya botami na mama Yemo. Papa Sami na mama Yemo. Papa Charles la même chose. Papa Armand na Ngaliema na Kinshasa.
wana siko clinique Ngalema ezali et na papa kututu qui lié pas botami na Ngalema na Kinshasa. Merci maman. Touti kolanda ndenge no pesi biso to linga kito ya pambate lobby ozala biso utile to ba sikani ba bot pambate lelo bat ba yebite papa auta ki boma mbala mo ke kanama bat ba yeba kate est-ce que na moment nini aya ko botla bana ngo azala ki sikani ni mais lelo to yebi sikoyo esika binono so bobota maki mais to lingi to ba betide na ye pe formation ya papa Diangenda asala ki betide nini et formation nino ya salaki na bo moina ye étant que mwana oyo papa na yo oyebi que papa asalaki bo asaki bokoki kolobela biso. Oui, ya solo papa Diangenda ya bandaki classe na ye na âge ya 15 ans toyebi ke ya zalaki le cadet de la famille, il y a Bangomi Sato, il y a Bandekone Mibale, il y a Zaki Mwanasuka. Il y a Zalaki na maman na ye, na ngombe kinsuka zako zala tout le temps na maman na ye. Papa Kulutu ndenge to yebi, il y a Kendaka, na relégation na Boma. Papa Diangenda yende akei na âge ya 15 ans, akendako banda école primaire. Et Tango Bandi, à l'âge de 15 ans, il était toujours premier de la classe. Wana papa Kulutu aza koyeb sabiso. Azaki toujours premier de la classe, à Sisi, études primaires naïe, à Bandi secondaire, à l'époque 4 ans post-primaire bazaki benga. Tango Silisi na colonie scolaire de Boma. Ne Tango Silisi, balamoko pas eu musala. A commis administrateur kuna na Boma na territoire baki ko bengango ya Boma nda bandaki musala na yekuna tango sisi musala na yekuna aye na Kinshasa simanango batindi na Kananga kuna nda kendeki kosala après azongi na Kinshasa toujours dans l'État. Donc, Azalaki, toujours secrétaire particulier, il y a Pétillon, qui était gouverneur à l'époque. Donc, il y a l'histoire, Tangwana, Bamindele, Batu Bazalaki, ko Tambo Sabiso, Tozalaki, sous la colonisation. Après, Azongaki na Kinshasa, après Kananga, le 22 décembre 1952, Azongaki na Mboka Kinshasa, nda continue ki musala na ye. Azali papa aboti biso, c'est vrai. Mais tant que tozalaki ne nandako ezalaki kamwa pasi pour vraiment mi pesa kaka na biso bana na ye. Tant na ye ezalaki plus na bandimi o tozalaki komona à l'époque parce que musalo yo e bandi nazalaki mwana muke. Batu ndenge bazalaki koya na ndako kuna pa ya papa azalaki na temps mingi te pona biso bana na ye même soki ozana kamwa motuno tu na ye to concernant devoir moko zanango ozana devoir akosala oluki ye akotinde pa ya baneve na ye parce que toujours likambo oyo etika na nga na moto azalaki ko prononcer en aidant les autres je m'aide moi-même. C'est-à-dire, tant na yemi ya pesa ki yango plutôt na bandimi kebiso. Mais ce qui occasion monani, il y a solo, qu'on lit ensemble les ala qui peut-être une fois par an. Les solo peko kozala, peut-être une fois par mois. Mais les ala kamwa pasi. Parce que na lobaki tango na zala ki mwana muke, awana na kokoloba masolo ya bomwana te. Mais tant qu'on a commis na kamwa ba âge à 10, 11, 12 ans par là, oui. Wanande na yebi. De temps en temps, au cours aborder papa, ce qu'on a na mutuna potuni a refait son réponse. Mais wana ya bomutu, naza kolobela. Côté na le spirituel, te wana zakine na bomutu. Donc papa zalaki tata moko vraiment alinga ki pe banane mingi. Alinga ki biso mingi.
papa soki awuti musala soki akomi akoluka biso ayeba toza wapi po apesa biso mbote. Donc vraiment c'était un père très intentionné na bana na ye et asokipaki na biso mingi soki akoki. Oui, maman, tu dois continuer. Tu as Monique, il y a solo au Québec qui va dans la Brazzaville, na famille famille Mayunga. Mais tant que yo komaki kuna na famille Mayunga pour vandaki, kuna pe azalaki papa mate yem tanaki kobo kolayo, tu ko toko koloba parce que azalaki kuna. Mais différence ni wana komona entre papa oya botio papa Diangenda Kuntima na papa oya abokolaki obo pai bokendeki na famille Mayunga. Ya solo ngana kina Brazzaville na âge à 5 ans. Kuna ndi na bandaki d'études na ngai. Na bandaki na débutant ndenge bango balobaka donc dernière année à maternelle. Ti na silisi primaire na ngai kuna. Ya solo papa Mayunga na considéré qui est lokola papa botinga. Pamba te papa tango akikotika biso kuna apesa ki pe ba instruction na ye. Ndenge to vanda kuna biso pe ndenge to considéré papa wana. C'est vrai tango ndengo lobby na papa ya botinga na ye soki différence ezalaki wapi différence ya bomutu non parce que c'est un père qui nous a aimé o ya biso o wana palingaki biso mingi parce que azopesa papa respect mais ndenge na lobby tango na ye koyeba papa na sens que ya bunzambe na ye na ndenge azaki komi pesa na batu même soka ye na Brazzaville azaki kosalisa batu pamba te toza kosambela pe na ndako wana ya papa Mayunga. Donc naza komona baza koya na ba malade soki baye na ba malade papa salisi bango batu wana babiki et na ye komona ke papa oya boti ngai na papa oya bokoli ngai papa Mayunga différence ezali mais wana na aspect spirituel mais na bomutu boye na elaki très bien pa ya papa Mayunga pe papa pe abokola ki biso malamu. Oui, parce que toujours pour le belande papa Diangenda pour être qui papa na yo mokili mobimba lelo bazala pour le belande yé ya mwana to linga ki to yeba mais papa Diangenda tango yo koso koli ozala ki pe komona na ba camarade ataki pe na ba camarade ndenge ba papa mususu ba wana ko deti ba papa munda biso boye mona sana camarade moko boye na balabala bakendaka pe akende pe kovanda kuna basololi mais yo siko etant que mwana papa Diangenda okoko lobela biso ba camarade oyo monaki na papa Diangenda bakombo na koki kobosa na solo papa azaki na ba camarade même na bu jeunesse na ye masolo azaki kobeta na ba camarade na ye toujours oyo kana zaki na camarade boye mais tango nga pe na bandi kokola nazomona ye pe na ba camarade lokola papa Kasavubu na yebaki ye epai na biso wana na kabamba aza koya kotala papa président de la République premier président na biso ya République papa Kasavubu Joseph baaki kobenga na kaka omo parce que papa Diangenda pe kombo na ye Joseph balinganaki makasi soka ye na ndako pele mususu na vélo bakokende pe bango mibale na musala na ebandeli baki okende na vélo bango mibale bakamaradi mususu pe na yebaki bilongi yango me bakombo ebungi mais ya papa Kasavubu tikalaki komaki pe mutu munene kombo na ye na gardaki yango. Donc papa azaki na bakamaradi pe bazaki kokutana bakoya wana ye paki kotala bango na bandako na bango lokola papa Wix Raymond naza koyeba papa Nzeza Landu naza koyeba papa Nzeza Landu pe na yebi azaka koya na ndako kama bato ebele ndenge na lobi me bakombo bungi. Oui, mais tu nous dis que la relation na ye na président Mobutu ezaki ndenge nini deuxième président ya mboka yona po wana ko mona. Oui, wana tango tozana kananga nde tango batisaki ba relation na bango parce que tango bakena kananga ndenge kaka ezalaka biso to lokwa na vandaki mingi na Espagne kuna ezalaki bokutana batamangala mais bango c'était la même chose
même ntango azalaki na boma bazalaki na kamwa groupe na bango kombo ya kuna nde na bosani, mais ntango na président Mobutu pe na Kananga bazaka kokutana naka komona batu mingi, mais la plupart ya batu wana bazaki koyepa ya papa Diangenda, parce que ye azalaki kosala bon, azalaki pe kozwa pe azalaki na kamwa ba moyen to kokoloba. Donc batu wana nyonso tu bazalaki koya na ndaku bakutani bakolia isanga ya banamai voilà bakombo wana na kikoyo ko papa za mo soki bibina munoko ne za bien bazalaki koya na ndaku, c'est vrai nazaki komona bango, je me rappelle bakoya bavandi na basi na bango pe bavandi bakolia masolo pe zali papa pa zo pesa bango conseil moninga pe soka zui likambo pe oyo pa salisi. Alors tango likambo ya liwa ya papa Simon Kimbangu, papa avance wango officiellement parce que c'était pas le même jour pour ba contact bino moko boyebi ezali lokola lelo ndenge za développé te. Alors tango wana ezalaki bafoni batelegramme bazaka kotinda tango wana, mais papa en octobre wana je me rappelle ndenge ye moko aloba lisolo pe ba maman, parce que nazalaki na maman na tante na ngai, po mama tango abalaki kaka azwaki tante na ngai wana amemaki na libala bakendaka ne pe na Kananga ye azalaka. Donc papa mokolo yango awuti mosala ntango ye azalaka bien te na pokwa wana na ndako baremarke que papa aza malamu te. Donc na bonzambe na ye asamonaki ke tata na ye aza lisusu te. Alors ntango officiellement nouvelle ekwei, président Mobutu asalaki makambo mingi, toloba ye moto azalaki lokola protocole ya papa. Donc koyamba bandeko bazoya parce que na ntango wana bolingo ezalaki mpe ndenge mosusu, et puis na mboka mosika. Donc président Mobutu moto azalaki kosala toloba kojouer rôle ya protocole. Bandeko soki baye avandisi bango ba chaise kokende kozwa kuna koya kotika eloko kolia ke kosenga kuna na cuisine. Donc vraiment a joué ki rôle ya protocole. Donc koyebana na bango ya lelo te, e nandenge pe akomaki journaliste, nandenge papa ayebisaka ye ke na tango koya na moni ko komi mingi sur le kimbangisme. Donc na tango koya kokoma mokonzi munene kobosa na bakimbangiste te. Ndena ndenge toyokaki témoignage ya président Mobutu tango komi président. Donc bayebana depuis Kananga. Merci maman. To ya solo masolo na biso ndenge ozali kolobango ozali kolakisa deja monene na papa Diangenda, mais sikoyo moment nini ndenge biso bakimbangiste barake papa Diangenda ye wana molimo mosantu nzambe. Est-ce que yo étant que moi na yo on dit yango pe ke tata na ezali nzambe? Oui, nandimi yango pamba te kondima yango ya solo na bomutu na biso mutako kondima likambo te soki amoni na ye ba preuve te. Mais ndenge nakutaki koloba pamba te na bosanaka te ntina aza kokola mokolo mosusu nayebisi na leki alandi nga nalobi me Christine nga namonaka papa oyo neti badefisa biso ye, parce que na evandeli na ye na ndenge aza kosala mosala na ye po papa bazalaki oya kodéranger na heure nyonso tu na ye bosanaka te. Basurveillant bakoya kosone même à 3h 4h du matin tozalaki na sonnerie na bosanaka te. Soki basone toyebi ete moto malade ya ye. Naza komona bato ya ndenge na ndenge bazoya aza kotambola te bamemi ye, donc bomoni penza moto wana perdre connaissance. Papa tango akosimba kaka moto wana telemi abiki. Alors toyokoyoka lisolo parce que ngai bokilo na ngai azalaki choriste, bokilo na nga tataki na Paul, je crois mingi boyebaka ye. Ye azalaki choriste ya papa Simon Kimbangu tango abandi mosala.
Alors, azako yebisa biso makambo ebele. Na tango papa Simon Kimbangu na mboka na ye azalaki tango azalaki na très jeune azalaki mwana moko botosi exemplaire ndenge kaka bato bapesaka témoignage ya papa. Alors mukolo mususu ayebisi na bato ya mboka bazalaki tout autour alobi ete ezalaka na 1910 po bokilo na ngai abotama avant 1910. Alobi nakobotama lisusu na 1918. Bato bamonaki ye balobi me Kimbangu za mwana malamu. Ye kuta bakisi ke ba parents na ye avant babotama ye asabotamaki. Babi tolingaka yo mingi. Mais malobo bimisi awa vraiment surprendre biso. Et toyebi histoire wana. Na 1918 le 22 mars, papa Diangenda yi kobotama. Papa ye moko ayebisi biso lisolo, bandeko na ye soki bayambi papa, baza kokange na nzoto. Mais ye soki ayambi tata na ye, on dirait maboko ezoleka dans le vide. Alobi, ah, mindenge nini ngai soki na yambi tata na yambaka yo te ya alobi, mais muta yambaka nzoto na ya azali te, parce que yo ozali ngai. Donc makambo mingi oyo ayebisa biso na lelo oyo naza kotala makambo ya yebisa ngai nazomona ngo nyonso à la lettre. Mais qui était cet homme? Bandeko ne balobi mwasi ya papa Kulutu iye mutaponaki, mwasi ya papa Mfuma Mbanza iye mutaponaki, ya ye moko iye mutaponaki. Mais mutu wangu azali nani? Merci maman, tozo kenela chaque fois na mituna na biso tolingi toyeba ba relation na ye na maman ya boti ye. Pambate azalaki mwana suka ndenge tokomonaka mama akolingaka mingi mwana suka ndenge bakolobaka. Mais ye ba relation ezalaki ndenge nini na maman moyo? Et yo wana komona nini tango wana komema yo auprès ya maman na ye? Papa azalaki très attaché na maman moyo. Ndenge moko lobi mwana nsuka. Maman moyo akende bilanga, akena tata na maman na ye pardon. Akenda aza toujours derrière sa maman. Maman nazo sala musala ye paza ko aider. Bato kutu ya mboka balobi me ah yo zali mwana mobali. Musala nuka kolandaka maman na yo. Mais voyez que la musala mon côté. Mais maman na yare azaki opesaka toujours réponse. Alobi botala kaka mikole ko ya. Iye mutako sali sabino. Soki toke vacances na mboka. Soki na komi pongai na kyo kende mingi vacances epa ya maman moyo. Soki na kei na komi kuna na mboka. Toujours papa soki notika biso le premier jour toko kende na papa. Soki atiki biso alali le lendemain ye papa zongi. Alors soki tokomi kaka ozomona penza bazalaki na relation moko ya ndenge mususu. Ndenge nazaki omonela bango. Donc papa na tango wana soki amoni mama na ye azalaki nesengo ya ndenge mususu. Ndenge penza mwana oyo ya ba 3-4 ans azalaka soki amoni mama na ye azalaki na affection makasi. Soki na keinga nazaki ko observer kaka bango mibale soki balobani sima mama mula ye pai na ngai po ko benga kaka musandu omona nde sikoyo akangi ngai na nzoto. Donc bazalaki vraiment na complicité pe makasi bango mibale. Ben aspect religieux ya solo soki totali ko banda avant tokoma na 1959 nakobosa na kate
ya solo nazalaki mwana muke mais makambo mingi quand même na observaki yango nayaki komona ete papa azalaki na souci makasi na oyo concerné lingomba azalaki na souci makasi. Alors avant toya kozwa indépendance oyo tokomaki kosambela librement na kobosanaka te bato bazalaka mingi namoni bato baza koya na mokoto de part et d'autre po wana toza déjà na mokoto bato baza koya curiosité naza kotuna bazokende wapi bazaka kokende stade po ete tokoka kozwa reconnaissance bakende kosala manifestation mais papa nayebi ke alobaki tosala mobulu te parce que soki tosali mobulu tokoya kobebisa mais bato les gens en avaient marre ya kosambela kaka na bandaku na kobombana et papa avant ça mokumba wana azalaki na yango ndenge azalaki kotambusa bato namonaki ete ya solo papa aza kosala mosala ndenge moko alobaki nga naza kosalaka mosala ndenge tata na nga aza kotindela ngai yango. Donc ntango bato baye ebele na mokoto papa apesi conseil alobi tosala mobulu te bato nyonso bakendaka stade po ete basala manifestation to balakisa mécontentement na bango po bakoka kolibere biso. Donc l'aspect religieux ya solo namonaki ete papa mipesaki vraiment à fond nde ntango biso pe ya solo kamwa fossé moke ekomi kosalema parce que papa aza lisusu na tante mpo na biso bana oyo ya boti parce que na ntango wana bandi kosala bavoyage kokende boye mais na molili nanu avant toya kosambela tozwa reconnaissance officielle ya lingomba na biso. Donc aspect religieux na spirituel pour nanga na tiango kaka sika moko pour ngai parce que il y a beaucoup à dire makambo ze belé ya koloba surtout na aspect spirituel pour nanga na sangisi yango kaka na religieux pambate soki totali ndenga zaki koloba komela mai ya pamba ko komela mai te soki tata na ya peso autorisation te. Donc azalaki on allait msubu bengi po ya kolia koloba non je ne peux pas manger parce que j'ai pas encore eu l'autorisation de mon père. Mais papa juste pour boire un verre d'eau. Ah bien non je ne peux pas. Il faut que mon père m'autorise. Tomona ki amoli kamandenge msusu. Bongo mai ya pamba faut autorisation et le reste parce que le bina koko sala ndenge ngana lingité. Donc aspect spirituel makambo eza ebele ya kolobela mais ndenge nalobaki c'est trop vaste pour moi po nayebi ete bato mingi mpe bakolobela yango donc naza un peu perdu esika wana nazoyeba te kutu par où commencer parce que c'est trop large pour moi. Tolingi toyeba vi na ye na suka nango ntango ali kotika biso na Genève alobaki na yo nini toyebi ke bana nyonso bazaki privilège oyo te oyo ozalaki nango mpona papa na yo atikelo mwa liloba boza na mwana mwa aza na liloba na ye oyo papa atikaki mais yo ozalaki mama oyo abanda kobengo mama mwilu ozalaki na liloba oyo mokili mpe ezali kozela e oyo oyebi ke papa alobaki na yo lelo mpo kokoki kobimisela biso mpo te bandimi bana papa Diangenda bakoka koyokama. Merci beaucoup. Il y a solo dernier moment il y a papa Diangenda
na 90 ndenge lobi nazalaki na papa nakendeki ko rejoindre na Suisse parce que nga nazalaki déjà na Genève. Mobali nanga azalaki diplomate kuna na Genève avant tokende Espagne. Nakutaki papa kuna touti Kinshasa, tokutaki papa asali mosala na ye na ndenge toyebi pe papa ndenge azongaki na Kinshasa. Et na 92 ntango azongi lisusu na Genève nakendaki ko rejoindre ye. Ya solo papa lobaki nanga ka mwa mingi. Mais je crois avant lobanangai ndenge alobaki publiquement le 2 janvier tokobengaka yango testament toyebi yango. Papa sololi nanga ka mwa mingi po navandaki na Genève nga nazongaki lisusu te bandeko mosusu ki baye weekend bazongi ngai natikalaki ti na dernière minute oyo papa atikaki mokili nga nazalaki na ye. Ya solo papa asololi na ngai makambo ya mokili ndenge mokili yango ezali kotambola lelo oyo ayebisaki ngai yango. Alobi mokili ekosila mayele wana nabosanaka te. Mayele ya mutu ekosila e biso bakimbangiste bato tokopesa solution. Mokonzi akolota ndoto makobosana yango ndenge toyebi lisolo ya Daniel nde bakoya kotuna na yo kimbangista. Makambo mosusu ezali na ngai personnel, c'est-à-dire na koloba yango tango likambo yango ekosalema nde mokolo wana je vais me dévoiler na koloba nyonso na kobimisa nyonso ndenge papa alobelaki yango. Mais pour l'instant na garde yango mpo na ngai nanu parce que ce n'est pas le moment. Mais ya solo ndenge tata nyonso asololaka na mwana na ye alobi na ngai naloti ndoto mama tozongaki Kinshasa wana tozali le 5 juillet 1992. Alobi naloti ndoto tozongaki Kinshasa. Tokomi na Kinshasa bato ebele na aéroport. Tokomi na centre d'accueil bato bazaki mingi bazalaki kozela biso. Président Mobutu ayaki na mwasi na ye. Bayaki pe na fleur na bango. Ndoto yango ngai epesi nga makanisa ndenge mosusu. Nasi nakomaki à l'extrême. Pamba te président Mobutu aye na ba fleur. Mbala moko nakanisi ke papa tokozala ne lisusu te. Nga na bandi kolela. Papa lobi non. Mama mokolo boko mona ke to boyoki naza lisusu na mokili oyo te bolela ngai te. Parce que nayaki vivant nakozonga vivant. J'ai rempli ma mission. Le 30 juin 1990, au monaki nazwaki diplôme. Nasi nazwaki diplôme parce que nasalaki oyo tata na ngai asengaki nasala. Et na remplissaki mission na ngai. Donc là je suis fier de repartir. Na bomoto ezali kaka pasi, c'est vrai esalaki nga pasi, mais ndenge na lobi to wumelaki masolo na bosa na date wana te. Mais na koloba ngo un jour. Pour le moment, je m'abstiens.
Pendant que ça, j'aurais dû commencer par là. Il y a que souhaiter d'abord vœu. Namobu Oyo Tokoti. Il y a 2018, il y a lobby Oyo Mokili. Surtout les kimbangistes, tout ça, le 22 mars. Et les centenaire, il y a Papa Diangenda. Oyo biso nyoso tozali kozela. Yango naza ko souhaiter. Na bakimbangiste kaka te, mais na batu nyoso. Pe ya mokili. Kobanda l'Afrique, l'Europe, l'Amérique, l'Asie, l'Océanie. Na souhaité batu nyonso année ya paix. Année oyo ezala année ya kimia pona mokili mobimba. Et surtout pour Namoto Mouindou, parce que c'était son souci. Bisi kanye son moto Mouindou azali a kozala kaka na pasi. Mais espérons centenaire naye et komemela moto Mouindou la paix partout où il se trouve. Malobananga ya suka yango wana.